Bozali ebele bokolanda biso ya mokili mobimba. Napesi bino mbote, mbote mingi place bozwami awa na Joselo Kamba Télévision, chaîne oyo boyebi ke ntango bozomonaka mbala moko omoni Pasteur John, chaîne ya kitoko ya makasi yango tozalaka. Merci na bino nyonso oyo bolingaka biso. Merci na évangéliste Josué Lokamba Kunz na église Mema Mission Évangélique Maranatha. Merci na bino nyonso. Merci na Joyce Lokamba derrière nos caméras. Merci na bino nyonso bolingaka Brad Bumba. Je salue tous mes partenaires, mon ami Jancy, malgré tout, tu restes mon ami, tu es un frère pour moi. Jancy, vous voulez arranger votre iPhone, vous voulez acheter l'iPhone, vous voulez moderniser votre iPhone, nulle part ailleurs, juste dans Koweït, wana la station Bongolo. Contactez Jancy, vous ne serez jamais déçus. Merci à vous, merci également à mon ami Kalo, lui aussi qui vend l'iPhone. Merci à vous, merci également à mon ami Stani Ez. Vous êtes nombreux oyo bolinga Brad Bumba. Toza na mposa basponsor oyo bolingaka biso na bapage ndenge bavideo ekendaka. Boya ebele, boya vraiment ebele, bosponsorize biso et puis na Pasteur John loboko makasi, parce que ntango bozotia baeffort wana, mosala na ye mpe kotambola mingi liboso. Ngam na senga ye alingaka kosala babiloko wana te, wana eza de la part na biso et puis na Josué Lokamba Télévision. Pasteur John, napesi yo mbote. Mbote ndeko. Mikolo ebele. Tozali. Boni santé? Kuna ntina aza seke naza. Oyike septembre ekoti mabe na ngai na tulo mpela. Nayebi te soki bobeli ya septembre, bato bazokufa septembre, makambo kilikili. Nayebi te soki décembre Satan awelisi avant toni. Olingaka biso ezala kaka te kisuka oyo bavandi bakozala na avantage, oyo batemi bakozala na mpasi. Lingaka bato mosusu bakitaka na biso epa mosusu bazwaka place. Elobi ebele, donc bisi wana kaka ekokoma ebele. Comprendre. Bamisusu faut balongwa. Nayebisi yo vrai, nazoba na vérité. Koboyaka liwa te. Bon. Boya liwa oyo ememi na mabe. Voilà. Liwa eza moko ya base ya kovivre. Soki nde olongwe, osili ntina na monoko ya bato, mais baœuvre oyo tika ekozalaka na oti liwa. Bon. Pourquoi bamusicien balobaka bakufaka te? Mais ntango tozokoka nzembo na ye chaque fois comme si azali, zoba nzembo lokola ya balwambo. Bon. Tala, balwambo bakufaka kala, mais bana misu babotami na ba 2000 bayiba nzembo balwambo ti lelo. Or kobanda lwambo akufa so na ba 89 ti tokoma na 2000, ezalaki molai. Mwana botami na ba 2005 ti lelo, banzembo balwambo bakangi nyonso, bakutana lwambo te. Bon. Soki ozo comprendre. Très bien. Elakisi ke baœuvre ne ezotikaki aza ti lelo. Bon. Eya na motu mosusu bokola na ye na famille, banda akende abunga ti lelo. Ozo comprendre? Yaya moko boye bozalaka na ye akufa, parce que bana babotami nsima te, otangi tokufelaka ndeko ya koyebaka te po ayebi ye te. Yango moni archive ezalaka na archive eza kitoko koleka nyonso. Lingaka na vi na nzela koleka, tika ata bilembo misato na monoko ya bato batangaka ata na kobatama. Oui. Ozo comprendre? Très bien. Na mwana ndeko akufa likolo ya piaka, famille batiaka ye ka te. Même mokolo bakenda kosala baentretien na cimetière, basalelaka ye te. Otre mpe matiti ekola ebunga. Mais bato misato oyo akenda kofanda chez bango, apesaka bango mwa confiance, bakoma so baleki kota cimetière, e masa moko toyebi akufa awa, bakanisi ata na trois personnes, mais bamona ye eza te, akoti na archive. So ozo comprendre? Très bien. Ndeko na ngai, tokende awa, souvenir ya mokili ezala kaka ntango oza présent. Soki olongwe, lobo osala makambo ya minene, otika na badocumentaire. Voilà. Documentaire ya makambo ya quartier eza lokola ya TV. Oh. Oui, tant totala badocumentaire ya Hitler, tozala te. Mais tant totala documentaire ya bato basala makambo ya minene, tozala te. Tozala te. Mais documentaire ya masolo na quartier ti okende, batanga yango ata na trois personnes. Okoti mpe na documentaire, mais na série na yo yokanga bien. So towelaka mokili nini? Bon. Place na nga nayeba nini esala towela mokili. Vraiment. Landa mpenza à l'aise. Oyo eza lisolo ya bateyi, lisolo ya politicien, lisolo ya bato bawela bomengo, tututu toyeba mpenza toyelaka nini. Bon. Soki yo oza te, ngai natikali nga moko, esenga kovivre eza te. Ovivre bien, faut mona bato. Vraiment. Zala na mbongo, bakende otya na zamba, okomona ntina banyama nini. So ozo comprendre? Ah oui. So mpo epesa bato, omoni bato lokoleka mbongo, omoni bango pamba. So ozo comprendre? Sifo tokɔtaka na moni makambo tu tokosela Satan. Même lifelo eza na ordre. Oh. Chaque etinde eza na qualité ya ndenge na yango, mais nyonso Satan. So ozo Oui, comprendre? eh. Mabetelo masolo carré. Logique. Ordre mpe na lifelo. Oh. Satan atonde mabe, mayokela mpe bato ne misusu mawa, kende kobandela te. Oh. Osoki abebisi ekope, ebebe, azangi bato eya na bainfluent mpe na mokili ya Satan, asala ere ya kobomaka ye te. Petia. Ya confiance. Petit ya confiance ya Satan. Soki Satan atonda mabe, aza na bapetit ya confiance, bongo Nzambe atonda boboto, aza na bapetit ya confiance ebele te. Nde ndenge nini? Vraiment. Yoka cours oyo. Bon, kuta mabe. Nakobandela su. Nazobetelo masolo série. Toya mokili ya bandeko na ngai, yokanga bien. Peut-être tokende oyo naloba makambo ya calme. Un poso nyonso bokotyanga, bomengo nyonso ngai na kotoka, ekosenga kaka nalia na bato. Ata napimeli bino bato, bosongai ngai na misana, kende olala mpaso bato bakomona ngai ke naza prêtre. Ntango nasali dépense na bango, seke nasaleli kaka bato. Bino bato bosaleli nga mosa mpo nafuta bino kima, bokende koseka mpe na bato na bino, napimaka nini? Eni ya komona mbongo eni ya komona mbongo na valeur koleka bato euti wapi? Est-ce moto asalaka mbongo atikala piaka ato angindaka? Tozo comprendre. Toke malembe. Bomengo nini nakozala nango namona bato pamba au moment nakendaka na nyonso te? Nani akufa batiala ata kitunga mbongo na cimetière? Aza te. Ndeko nanga, tozongisaka makambo, tokoyeba valeur ya vie. Sepelaka na opportunité ya moninga. Soki azwi lipa, beta maboko. Lingaka soki otondi carton, balala nzala te. Soki baremarquer oliaka be koleka bango, mokolo eyoma moto akozwa dégâts yo. Yo kaka kuro na oloba, kosepelaka te soki ozwi avantage, omonaka baninga pamba. Kolingaka te kokopa oki epesi yo mbongo, opimela bamasa mosusu ya quartier bakoya. Kokende no na quartier, ntango okongende, bamoni yo, bakosengasenga, bakodefa. Yokanga, okobima sujet ya donateur na quartier, mopimelaki bango coop. Lingaka coop mosusu, soki oke ozwi ata ebele, pesa mpe baninga bino mpe boke coop wana. Ndeko, nabetele masolo ya bien. Kolingaka te na famille, soki ongindi bango tu bazalaka piaka, okolata charge yo moko. Makambo na aloba, soki oza comprendre. Foka yo nde. Ndeko na nga, Kongo ekwei likolo ya ngai nde nga. Kongo, soki otala yango be, Kongo ebebi te. Camion moko te ebeba soki moteur ezi en panne te. Mokumbi na baclient nde mama mabe. Oui, ayebomanie te. Ocomprendre, président aza lokola chauffeur. Nzela azokende ora, azala calme. Bazoka embrouillaka ye na bato ebele, baembrouilleur wana nde bareceveur, baministre. Oza comprendre, bato bazotya ye mal à l'aise, mais akomisa camion bien eza te. Apesi mbongo ya 50 litre, mema baclient, moto akende pompe essence ate 10 litre, nzoka nzela trajet tozokende 300 kilomètre. Yaka nde azofile, tokokoma, nzoka nde mosombe essence ayibi. À part salaire oyo bafutaki na makambo ya bisi, ayibi si mbongo ya mazuti. Fasi Kongo ekufi. Toloba te oyo, toloba te. Soki oyoki cours oyo. Bon. Nayebi te soki ozo comprendre. Très bien. Place ya boye, tokotiela Satan na Kongo na nini? Satan okanga moto auti koyiba, moto azwi mbongo, mais Kongo lokola efai nango boye, mama tala, oyebi e boyebaka place ya kotiela mpe Satan. Oh. Ate bobeta damu te, faut bouger bouche, kotala vide eza wapi na tindika. Yo tindika mpe bouche eza. Yo ozotindika ka bitindika tindika, ndenge ekomi na bacafouillage, dame etandama libaya meponaka nzela mama e mboka ye tokoza. Yokanga bien, Kongo alati beri ya nini? Bomamele ngambo. Église nyonso kaka totya Kongo na mabondeli. Kongo apimeli bino nini? Bapesi ye nyonso, apesi bino. Moyo ebimaka ntongo nyonso kaka bamoya bapays nyonso. Ere elanga mpe elanga, mvula mvula. Bino moko boboko olona, botamboye na nzala. Kongo azwi ngambo ya nini? Matiti ebimi yango moko. Tolobaka, yokanga bien. Oyo nalobaka, soki nga bien, badirigeants boza mpona kosunga base ya pays. Nazobeta bino calcul: bomengo moko tokoliaka yango na zamba na banyanga, foka place ya bato. Kolingaka mpe te fête osalisi yo moko, oliaka, baninga balala nzala. Okomisa fête ntongo te mpo bakobayeba, ifo bakende. Bokimisi bacongolais mboka na bango moko balingaki makasi likolo ya nzala. Toke bagabon, bangola, babraza. Ndeko na olobelo polele, soki oyoki ngai, ndeko na yokanga mpena très bien. Ngai nakoki kotia Kongo na mabondeli te. Je te dis devant Dieu, Kongo ebeba te. Yokanga, mauvaise foi ya ngai nao nde tokwesi mboka. Yokanga, place oyo batieli yo, faut luka kosala na komériter place wana. Koliaka mbongo ya likambo ozokoka to ndima olia ofele. Pesaka bamillion. Ndeko na oloba, so oyoki nga, nalobi nga kutu nasala na leta te, me nakelaka mboka na nga mawa. Bakoko nakendaka ntina nakomi bekongo edenga na eloko te. Natie mwasi zemi, nakomi na bana, nasala ata na compagnie te, nazovivre na camouflage, on dirait Kongo eza orphelin, nazangi tata. So ozo comprendre. Très bien. Bambongo mosusu bamwana ngai nafutelaka eutaka nakenda kobeta bakopi nango na Ngola. Mboka mopaya esongi ngai, me nakolia yango. Awa ba DCC mingi moi na nzela, mbongo ebimi na RDC te. Bake ba Uganda, bake ba Brazza kosala misala. Bazwi bambongo, baya mpo na susi baede mboka. Bisango mpe bakotya bato ya leta bamati, bozofutama mingi. Bamata mpe bafutaka te. Oyaya, tala mpaku so na bikomata bampaku babisi koma kofuta nzela nzela, mbongo tokendaka na kesi. Po bato bakataka batike ya bamoto, ya bakesi, otali bango bazalaka nde bazalaka. Mbongo ekendaka na kesi ya leta. Bo bayebi likambo te nde balekaka na bajipi, baliaka mbongo ya pays. Mbongo ozolia po pesa raison, ozokoka te. Oyebaka mimi na ekipe futala afutamaka cher te. Moto afutamaka cher Jogo afa futama fo atia abi bozwa Ligue des champions, bongo afutama cher. Tolobaka ko yaya. Vraiment, yo betaka. Yaya, bongo bafuta na bafuta prime ebele, bokomaka ta na poule te. Contre Nzakimana fo bapola 4-0, boza réclamer salaire. Match entraînement kote bana basi bafolisa bino, bino mibali, mais boza réclamer salaire. Bino koluka salaire. Ya o pays te, enyefuli biso nyonso bilongi, moto akoseka azalaka te. Totambaka na basusi susi, mutu so otalika moto asentiri ke pourquoi Nzambe aya na nga ya na olobela oko esilisi biso confiance. Namonaka na peyo fo mozala ata piaka obanda koluka kosenga ke okende na kopo ozwa mbongo, mona su makambo osali eke pa pamba. Peyo oyo okonyokoma na mosala, mbongo bakopesa soki otali ebalani te na calcul ozokanisa. Motali nzoto ndenge osacrifiaki na mosala, intérêt balibanais na bachinois. Magique. Soko tolobi tomemi ngambo. Magique. Ah, oui. Ndeko na olobelo makambo ya mike, bana mibale omoni mabale ekufi, bango eya mfutema te. Charge ya kobomba mwasi na bana etalaka ndenge moto azosala na pays. Pays efuti yo bien, ozwi engagement mwasi na bana. Soki ofutami mabe, danger koya. So tobimi mabe likolo ya makambo ya confiance. Ndeko naoloba makambo sérieux, okofinga nde bolole koza zoba oyo akopelaka akendaka na cope, mais mwasi akimi ye. Leta ofandi calme, yaya. Abimi mpela chaque ntongo. Bato bazobeta 2 ans na kijournalier. Oringa na biki journée suka na 3 mois, so okomi 6 mois, fo baengage bino. Kelo tala bakompani yango, baindien bakomi na tala naona bano makambo. Soki oyoki nga vraiment, basombi conscience ya baresponsable ebele baa na pays. Mwa basoda ebele ya haut grade baa na l'état, baliaka mbongo ya gouvernement, bazolia su bambongo ya baexpatrie, mais mbongo na bango ozokota na kesa l'état te. Oui, wana raison. Nazolobela yo, balembaka kopie te. Chef de l'état azomema ngambo mabeka lokola atunaka te nde tozola te be, mais la plupart makambo eza na sese. Soki otala kopike crise, tozosala bamisala moko forcé, tokanaki te. Mboka nini bana basi oyo bateka na wenze, otambwisaka bango na kotambola eza nde ya mibali? Ndeko tala, monaka makambo, tiraka leçon. Soki omoni nombre ya bana basi bazotambolaka bamafuta, et puis bamemaka koli nyonso te, okoki kosila mokolo moko. Memaka ndambo, soki osisi ozwi biso oweli, soki ozwa misusu. Mon frère, tosala, tala naola bano makambo. Lisumu eza kobeta motu mbata te. Eya na masumu konyokola conscience ya baninga na kosa mosala, ozokosa bango, mais bozoyiba ebele. Conscience wana ezwaka role ebele. Bakosambaka baresponsable na biso, bakokotaka lifelo na makambo na bango te, na makambo etali ndenge bogeraki bato. Bibembe mingi okufi, tokufi na nzela bakonzi. Ebele. Akoki taki aluka vi na Ngola, babomie na masasi. Ake kati na nzela ya Libi, akende poto, badini na ebale wo. Oyoka mindele bakufa na ebale? Jamais. Kaka baafricain bapeka. Osomona Italie akufi na ebale, oyoka Belge akufa na ebale, ake konage na ndenge na ye. Mais biso kaka nde tosilaka. Soki olandi, tokimaka nini? Pa pasi. So pasi yango totonda bomengo minene, bayaka kopie biso moko mpo topesa vi raison. Tozelaka nani? Soki ozi okanga salaire ya soda na ya policier po ekoma ta Angolo azwa $300, ezotenga nini? Vraiment. Policier atushaka na se yango, kokanga bacivile mpo amonela bango. Nazo ebelo makambo sérieux. Avant bopekisa bakulu na batikaki moyibi, bandako na bango baliaka bie te, basandiki bamama bakolisi biso bakokoka te. Nga naza jeune garçon, nako namoni fille nange ezokende na bibanga, nameki misala ya maboko, namoni ezofuta te. Nga na misala ebalani te. Susi ya mbongo ekomi ebele koleka misala ya facilité. Kaka nabotola mutu, nakobotola wana. Soki otalela mbongo kaka na bacamarade, abotoli bato mpo kende olia na bato. Ça il fait Congo nde rendre mauvais service, yango akomi mabe. Tozalaka clair na message so oyoki nga. Abotoli moto apesi. Fille akomi tiala, akendaki libala, alingaki libala. Ayoka bayaya babala ye babali, matali kovivre na mobali 2 ans mingai. Asili nzoto likolo ya bolingo, kolia mu moke. Akomi soki atalaki tata ondra bimaki hôpital lelo lobi. Nazobetela yo. Aye kotala mobali ti so nalandi libala oyo nakokufa. Apumuka lokola ndeke wo. Akomi ne mobali akofine miso, atia 10 000, basimi nzela bakei. Tala na kokabela nzoto mibali, bofinge mabe, me nzoto ezongi. Ah, ata bino mibali azwi nzoto. Akende libala mutu moko akauki, akende mibali ebele, bofingi ndumba, nzoto ezongi. Ata bino moko bobalanse ko yaya, bolobaka mabe, ozoseka. Abola. Apelaka azokonda. Nazolobela makambo. Seka ye monene. Oyo makambo nalobawa na mawa mpe na boboto. Bokaboli Congo na trois parties. Bakonzi basaleli ka na bango lokola ba supermarché, makambo ebele ebele. Bawangani population, bazobima na miso bato badirige biso. So bamoni bapaya, balobi ke bazodirige biso. So tokai biso na biso, kana eleki. Eza lokola mwana ndeko moko olingaki te, baya kotika yo na makasi. Mwana ndeko wana, soki bandeko ne bapapa ne baye, kokosa koyambe malamu. Soki bandeko ne baki, okomisi mwana misala, okotinda bitinda ebele, kolia moke. Ndenge mboka na biso ekomisi biso moko, naza clair. Tokoma baesclave na mboka. Oh yaya, naloba na nga polele, oyo akoyoka yoki. Yango omoni kotia Kongo na mabondeli te. Tia Nzambe na mabondeli ke merci nde okokomisaka nga ntongo. Yo sikoyo osalaki nini ekosala mpona survivre? Nini nakosala mpona survivre? Kovivre mpona bato te, koyokela ntina yo soni te. Esengi makolo, kende. Esengi ekonzo, sala. Tika na monoko ya bato bafinga, me mema fina na kotoso mwana ki kimia. Omoni Kisasa mingai, kende Matadi. Esimi te, kende nzela ya mai. Kote soko ofanda, soko ozwi kimia, kozala à l'aise. Bakenda Bangola, bakenda Bachali, tofinga bango, kote bavandili mpenza ka calme. Mpona kotikala na Kongo, mema lokumu ezanga motu na makolo, yosila nzoto na mwasi, bana bakomi mbanga lokola bambwa. Alingi pays na nga, mwana azokufa na kwashiorkor. Yoka kolinga. Bazokamwa tata mwindu, mwana meti te, soki ya kwashiorkor etiaka lokola mundele. Alobela yo bapembe moko lokola bapakolaki mosaka, nabelaka kwashiorkor. Yo. Kwashiorkor na nga ezalaka egi, ekomaki ntina suka bakwashiorkor mpe ebetaka no. Tala kotia yanga de bikolo na sisi bikolo na bi wana nanu te nya mutu alie siko etikali yanga. Yaya. Nde bikolo ezala ya tenia. Etikali yo ya yo. Nga mpe nazalaki nde na elombe. Nga mpe polele. Nakota be nefu mulu na pondu pa wana nga te muna alie. Wana tenia na. Tenya nde mutu alie. Siko ekomi ya yo. Siko etikali siko turo yanga siko mutu. Ah. Okobela 12 te. Ya banda abengana nga lokola mbwa. Yo bongi ofanda wa te. Omérite yango te. O pays te. Bapasteur bake badédier mboka na Nzambe. Alobi na yo. Stade bakangi. Tika tala, longola sentiment. Vie ezobebela nde ngai na yo. Époque na nanga yango oyo. Vie eza ti tootala. Oyo komona nde réalité makambo na yo. Bato omoni bapembeni na yo, bakosaka kolinga biso na 100 francs. Soki okeleli, bachange langage, bando tongo mpe pembeni. Piakela ata batongi, ayoki ata olobi, bakomona kaka pa pamba. Moto ambongo nde babanga kotonga na miso ya bato, mpo akopesa su bino te. Omonaka te mutu mabe soki aleka mbongo, ata asali mabe na miso, basekisa ye kaka. Ayo fanda na yo, moto abebisi eza yo te. Babike soki tolobeli mabe, makambo ebebi. Mobola nde balobelaka fara fara lokola moyibi. Mobola kozala ya 50 ans, mwana 20 ans ogangi lokola zoba, opiaka ye rien, ana compte rendre nao te. Yango omoni, sala to dépendre na yo, longola makanisi ya kotalelaka bato. Même bandeko no propre bakolivre yo. Naoloba clair, vérité ya vie eza koto kokende na yo ti liwa. Oyoka misala kosala soni te, mpo vie dépendre na yo. Kote nyonso kokende, soki oza na mwasi na bana, longola bafierté, tia pe pembeni. Kongo esi ebebi. Soki nasaka ye, nakokufa, nasala lokumu na nzala, nasekama, batyola meli mpe ebima place nazalaka. Soki oyoki nga yango, nakoleka osi tour wolola, nayebi ntina na obimela sachet. Ezonga. Vala naka pokwa. Kolanda moi te, totambolaka biso nyonso nde toke misala malonga. Pokwa na pokwa nde funda kokendeki wa wapi. Yo ozobanga match na terrain, zela nde na championnat na kobima le premier na le chef. Yo kota beta. Eh yaya. Bon. Yango nalongola basentiment elieli na ngai na doza. Oh. Nayebisaki ngai nasala pongi avant nalala. Oza na mbongo malonga te, kotiaka su lipa mateka mikolo oyo te. Oh. Pesaka yo moko budget kobamtela. Soki orespecte yo te, okokufa na yo. Koyokela yo mawa te na kibobola. Apesa conseil. Komema nzoto na bobebe te ya kotrahir yo. Okokufa ya kotala na age ya moke. Batiela nzoto fier bakota cimetière avant. Yindisela nzoto pa santiki lokola alingi nga te, tika tosala. Oyo baboyaka ye nde akangamaka, oyo balingaka ye nde akendaka. Olingi nzoto okokufa, oboyi nzoto okoumela. Yoka cour compris. Ezomema nzoto kwa berceau. Ntongo apesi eloko te, oke na kompani babengani yo, bakabeli mwa 5000 pa ndeko nyonso mbele tina miliki zoba e. Okomisi nzoto somi. Oyini nga na yini yo. Oh. Nazaka clair. Nga so nake kopi bazwi nga te, eseke nabimisa ko po toluka baboyi biso. Tant tokozonga sikoyo nake na connaissance ya ndenge nakola pa bato na nga. So nake ba yaya moni nga seke nzoto te moto ekeye elongi na nga famille nde moto efuti nga. Oh. Soki atieli nga ma apesi nga 3000 francs na komata bisi te. Oyo nakendaki na koluka na compagnie tokoma bato yo moko oboyi. Nakende pa yaya selo elongi ayeba banda bomwana nde akabeli nga 3000 na komata bisi ya nini? Nakoya na okati kati faut souffrir. Ozoseka. Nazobeta ye bakura kokomisa nzoto ennemi mpo apesa confiance. Okalikili te. Omemi ye na compagnie. Il faut otambola lokola olingi otelema lokola otemi te. Oh. Otelemi nano otali nzela ozoya oningisi motu lokola likambo. Ere mo idee namataka bisa 5 te. Yo te moto forcé. Connaissance na nga nde efuti ngai. Okomi baye na nzoto. Oh, ngai namona okomisa nga boye. Omwana kouta kobanda mbinga ti awa makolo kati kati babumbu selembao. Ere moko otemi na nzela lokola makolo eswi. Olingi osomba nguba te, tokoliaka gomo moko. Ndeko te. Okomisi ndoto kwa mwana moke azosenga avalere ekoka. Te, nakolesa nguba. So nalesa nguba perte ya pamba. Bongo tokotia sikre ni nini? Tokei. Kati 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 ti ndako ye. So soki okomi ale, siko avant kende kosomba mapa osala mai alobo, talaka bana bana lopango mpo batya okaka te. Mpo na sacrifie nga na boye depasi na ba na bato. Nakokaba pe te. Mais eza deya cour sérieux. Oyebi okomisa ennemi te. Ozomema vi na beso okokufa. Oluki te ofandi bakabeli yo 4000 mami ki oza na omeleti salelanga ngo tindela otindelanga kuku ezelanga omeleti yaka na ngwawa yo ozomema vi lokola député okokufa va ngai te 4000 francs ata nalamuki 7 heures lokola na 4000 nakozela avant midi fo ekufa pamba. Tokota sikoyo après midi. Ozwi mpenza ntongo ti 12 heures néant. Ni nguba ni mai néant. Kobandaka mpe 13 heures te wana kei lokola na table. Kende sikoyo ti ba 13 heures 30 14 heures. Bon. Sikoyo nzala ebanda otungisa miso banda okoma molili sikoyo banda ozwa 4000 ko pesa yango promo na 4000 ekomi ki kilo. Banda okende wa malema soki olingi olambisa ata sakombe aloso otalaka banani batondi na lopango mpo soki olambisi okomisi bidi fo oyeba terrain. Ngai alambisa jamais na lopango bana baza ebele mpo na kotielaka tielaka bango na kolia na esengo te. Boye kofutela mpa na bino me kolia na bino komi na mito ya bato misusu. Soki opimeli bango mpe bible epekisa opimeli bana me modele nazelaki mbongo oyo, modele nazelaki mbongo oyo, mwana alingalinga totambola na ye. Oyebaka makambo naloba. Modele ozeli. Mwana olinga te. Ngai eza na malelo mosusu nakɔtaka na komande nazolia boye nazoyemba nzembo nga moko nde naolela. Mpo na te modele nauti rigini na kati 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 makolo nabimi na ba 3600 okoti opona mpe mama leo olingi okota maleo motema etuti nde mama alati propre koteka moke mais cher oleka. Oluke. Okende mama leo mama nalati liputa ko eza salite alingi asokola. Oyo mama leo yango. Oyo ezaka mesa maleo bozolela na se fulu ozuka moku obwaki na se. Wana ba maleo ezaka na prix ya se. Puis maleo soki olingi okota kolinga omona sani ya mbele te mbisa ba patron. Faut basani ya plastique. Basani ya plastique. Oyo ekoma jaune jaune et puis Koselongwa. mai nango basukolelaka basani ekoma jaune ya madesu. Tellement ba client baleki mingi likolo ya marché basokola su te soki badimisi bapangusi twabi ya nani? Ya zwa. Madudu ya ngai. Ma. Basokola su te. Yaya, nazolobela okura kisasa. Soki oke na nzela oyo te, tokotika na cimetière. Naza clair. Olingi okufa, leka nzela wana. Olingi ovivre, yaka koto. Ah, eza cour sérieux. Ah, toza ni contre ni pour. Tozo combattre pauvreté sans appui contre Congo. Nde nzela oyo. Oui. Wow. Nzela rigueur, okomisi yo ennemi. Opimeli yo makambo ya miliki. Okoti nzoto na mama ya sinda. Et puis zelaka basindo ba madudu ba meli so batiki ekomi pire ya kosenga. Oh. Eh, na babulu kutu. Ya moto te. Ya moto ani. Yo ke na ma ya moto wapi? Et puis sukala 100 francs kotia yango na journée moko te, okobela diabète pa pamba, kabola yango 2 jours. Oh. Yo. Yeba. Soko bandi ekonomi na se te, okokoka likolo te. Balobi nini? Oyo akokaka makambo ya mike nde akokaka ya minene. Ya minene. Ya mike ozokoka te. Ya mike ozokoka te, olingi ya minene. Oh la la. Okokufa. Oyo cour sérieux. Ah, Congo. Okoyoka cour oyo, okozala à l'aise, sain et sauf, acquitté. Okoma mpaka na Congo. Obongi te monuni. Nzela koleki. Nazotia awa. Ah oui. Kotambaka na moto ya susi susi te. Oui. Akolemisa makambo na yo. Eh. Malika moke eh, Congo eh, sera Mobutu kima ye. Yo faut zala. Aza déjà demi raté. Tambolaka na moto toke wapi? Eh, toke. Vrai. Vie eza lokola kotante. Ye politique etali ye. Soki molili ekoti te kozalaka na échec te. Oui. Wana nga principe napesa. Lokola butu ekoti te etali nga te. Nakokende boye na mwa ekla te na barki na ndokende boye. Oui. Kotambolaka na bandeko mingi oyebi ke soki nake kope rupe nakota masa na nga to ndeko. Ah. Kozalaka na lofundu te soki oza piaka. Yokaka masolo ya mama apesaka bendisa kote bandeko bafandi na bamboka na bakomi. Semaine amina oti matanga yoka masolo na ye mingi. Mama ozali na matanga ah tozali na maafilo te wazaka na ngiringiri. Eh yaso baba ne nini o bondo okangi. Keloko mana papier wa adresse bondo. Ndeko ya mama. Eza ndo moko na masina ye na veni kiserere. Ah. Koma na papier. Yango ninga so kutana nga na biso kanzoka bafuti nga ba papier adresse etonda na nsima lokola kibaka. Koto nyonso nazalaka chaque commune kaka soki eyindi ye na telenge ye na monga fula ye abandebisa ba papier eh commune ya monga fula wana ndeko so osisi monga fula ngo katsa kota nga bazalaka na coin. Nayeba yo to te mama salo alobaki. Na okota. Oyaka tata. Oh na John. Ozokota banda mingi koyamba ba bana po bamona koza pena ndeko moko ya kati. Oui. Atelemi bango te. Banda komema bana. Po so omemi kaka bana oyo ndeko ya famille ya papa to ya mama. Bon. Yo nani yo kasi nga mwana ma Jeanne. Bino nde bandeko ya papa Baudouin. Eh, okoli eh, yo okoli makasi. So soko so bakotaka bango mingi te bakotimbela mandefu na bakotoka mokolo bakosengo na place bapesa yo. Eh. Yo baluka talaka mingi ba bana. Bamonaka dikosi. Etikaka bango nsima. Memaka bana kosa koningisaka elililili. Kosa natikaki ye boye te. Eh. A changer avant. Olingi omona ye. Ti omona kaka ye komela ni nini. Bon. Soki oyoki bale motema ekiti. Kindeko ebandi ofanda mpenza ka calme. Bon. Yeba mpe. Ngai te bokokende ngai naza o mboka. Yaya. Tika. Bokufa kaka naza. Nazobetela yo. Kozaka na lofundu te soki oza pia koyina bandeko. Bon. Okokufa ya kotala. Ngai me ba camarade nakenda kotala bango. Oh. Masa nga moko shiki akamwaki. Masa tometelo kaka 3 jours akopo ja kotala nga na kanti formation ya bete. Nga bitena kaka nata santé na boboto na mokolo wana etushaki nga wapenda ya boboto. 3 jours ya miti. Asomela nga secret. Nalobaka malobaka misato atali ka asomela nga secret na pai. Natabe mwana alingi atala nga na tano na ebando yo nayaki na ebando yamba nga tongo ya. Ayebi yo. Osaka na nga. Papa noko nayebi kaka 3 jours. Ya bon yo mwana ngopesa sanction pa na nga. Yo. To sanction nde tobota o. Oza association. Oza association. Ngai te. Soko kadri batalaka mwana ngo soko na kodongola. Eto mamika eh. Yo. Osa maseki te. Obela garantie bela li. Ya yeba mboko etala. Emplacement. Zala clair. Eh. Omoni pe yoyo. Kongo eza na makambo ebele ebombela biso. Eh. Mboka oyo yaya. Koyango tout droit te. Oh. Nazopesa conseil. Boyo oyeba. Oyeba. Moni pe. Nga nayeba Congo déjà, yokanga. Voilà. Nalamukaka na Congo na état de mambongo na nango. So nayambi na ba 10 000, 15 000, $10. Nakota na longe lokola bato bazwa te mpo yanga yango wana. Bon. So na sakai na tikalo tepatepa. Bon. Soki oza na mbongo ata eleki ba 10 000, 20 000 mpe kama nzoto kilo. Oui. Okoma kosenga na respect mpe ekitaka nzala mwa retard. Oui. Obanga tata mwasi ya mapa ye. Eh? Ya tede mwasi ya mapa ye, yebisa aleka boye. Ah. Soki aleki nani epesela ngai mini fo nyongo futa tikela ngai lipa mwamba pa na ye. Kolingaka te ofuti nyongo ya mapa otika akende vidisa obakisa. Oh. Erreur grave. Ofuti modefi. Ata oza ya kotonda tika eza ta pinare eh, ya réserve. Oh. Nga afuti nyongo kende save boso kokwei kuna. Boso oye na mapa alobi te. Boni motema pasi boye. Futele defa lisusu. Nazobetelo yokanga. Eh. Oyo naolobela eza technique ya kobomba meme bana. Okozala na mwasi osalaka te mabi mobala tembe yeyo. Okay. Boyebi planning ya kobomba libala te, nazoloba clair. Oui. Libala longola soni. Kokendaka na place oyo komela mbongo te, boselaka tata lopango. Okay. Kendaka na place oyo so bofutela baseka bino me bokendaka ndako te bofandi. Esengo nini nakende kofutela na place oyo eyindi tolonge tosengi chez biso. Baotyolanga na nsima na place oyo toke boseki eza na faux commune mais navanda kuna nalongwaka te, nasalaka te, me nazwaka mbongo kofuta ndako. Bana basanti ke papa yeyo mwasi akopesa nga confiance koleka. Amen. Soki ozoyoka makambo na oloba. Très bien. Eloko eboma bino minene, bolinga masolo boyoka pa bana masolo na vie eza réalité différent. Oui. Oyo ozomona na bakobetela ekeseni te. Ndeko na ngai yoka, napesa conseil moko soki onyoka nga. Très bien. Soki okomi na engagement, yokaka yo na mbongo ozozwa, kota mwasi na dossier ayebaki mobali na ngai azalaka awa. Mwasi akopesa confiance à partir ya ndenge ozopesa ya moke. Mwasi mpe ntango atimbeliki yo challenger, akomema mbongo kopesa te ya moke na loyenge te. Oui. Akokoma soki modèle na ngai alamba soso te. Modèle papa apesi ngai mbongo so nake na soso ekotisa manka. Ofona mema yango na pondu. Ah. Pondu yango mpe ata bozangi frigo ekosala 2 jours, so osaka nini 3. Oui. Mwasi atembe. Ashofa ngo na to. Ayebi ke mbongo soko mabe ando simbisa ye azoboma ngo mpo na projet. Très bien. Kufiki bana bakola. Akodefandaka mobali na famille na ye. Nyonso bakoloba te toza na papa mais toza na likambo baye mama mikolo mpenza aza na problème moko sérieux na compagnie. Elakisi botya ye kimia. Nga moko mwasi nazomona clair te, nakopesa bino nini? Vraiment. Mwasi abombaka mobali ye yeyo. Oyo aza mosusu avenir. Nazobetela yo. Vrai mwasi fo akambonga mobali mawa. Mwasi fo apesaka mobali coaching na palais. Oyo alingi yo bokokufa na ye. Ayebi ke mobali soki arate nga na rate, soki azwi nga mpe na azwi. Mwasi mosusu atanga te me makambo akotya mobali esimba mobali azwa vile lelo. Mabala oyo omoni ta mibale ebele ba reso otunika nde moto akosanga mwasi. Moto atindikaka na bonga nani? Mwasi. Eya na makambo mosusu famille bakokima yo bake tongo. Mais mwasi atelki mobali avi nanga toboti ne bana soki na chole makambo ebebi. Okebi te ake kutu na famille kokosa na kombo mosusu mpo azwa mbongo apesa yo. Oui. Baza lelo. Bazali so etalaka etalema mobali. Ozalaka mobali te soki ozwi mbongo maloba mosusu soki omipiaka maloba mosusu elemisaka motema ya mwasi. Makambo ebele basi balemba ebebisa mibali banzela sa boyeba. Okay. Akontaki na yo amoni maloba no 3 4. Soki ozwi mbongo maloba mosusu kokatele mangala. Okopesa mbongo akolia ninga aloba bofingi ye. Mais ntango ozalaka pe akoyokaka ye nyonso. Soki okomi na mbongo bandi komanke même te na mpongo basantakaki mobali azwi mbongo ndenge afingaka mwasi. Soki akomi respect seka aza na mbongo te. Faux mobali. Au cours c'est rien. Ah oui hein. Mwasi oyo olingi, soki omoni ke alingi yo, surtout basi bakanga mitema na ba difficulté. Ya ba difficulté mosusu akoleka mwasi avandi nyama ndoka kotongo pembeni. Moliesaka ye. Tango komi piaka mikolo penda azokemba apanzi sango na ndako bamono pa pamba. Mais mwasi oyo atala bite mobali avi na nga yeyo. Abombi. Abombi yo. Très bien. Andokende chez bango kokosa na makambo mosusu adefa mbongo pa mama ne pa kosa koteka kaka pa kolesa ndako. Ah oui hein. Basi avi. Nini ekomaka mwasi akoma na point oyo sincérité. Tozanga sincérité na mabala, tokosela basi makambo na suka. Après avoir kobotse bana, toke panze sango ke mwasi mabe. Comment mwasi mabe afongoli makolo tya ye zemi. Pour sérieux. Mwasi Kama makambo mosusu bokotaka na prière, oui, prière eza na base mais nyonso te. Mosusu buzoba eza ya yo. Oui. Ndeko na bano polele, so oyoki nga. Ndeko na nga, Nzambe akopambola na kikuku okomi mutu motanga te. À partir ya bomoko yo na mwasi na bana. Très bien. Atalika état d'âme na ye asambelaka ata aza moto ya masumu. Mais modèle alingi mwasi na bana nafungola ba porte. Oke mpe esimbi, mais mosusu akozala na avenir, Nzambe akati ye likolo aventure. Soki azwi mbongo, bamakango ya pembeni bazongi piaka na nyonso. Moto alataka bere mwa mwasi, soki ameki ozwaka mwa mbongo, asimisaka mwasi bambongo ya miete, akosaka mwasi na zwi 50 $, nzoka abimi na 300, 250 ya feti na baninga na babar na bandumba mpe ya pembeni. Abosana kutu minerval mwana etikali ata 4000 pa futa mindondo, mais mpona kosombela baninga masanga champion. Nzambe azotala oyo mutu nini oyo alingi foyer te. Soki baoyo aye moko aboyi bango bongo, bataliban nde kozala nde ndenge nini? Bapota ekangami pour sérieux. Osambele ye te. Nalobela yo, ya na makambo mosusu, prière ekokota te. Kibomoto faut esala. Yo moko oyebi, ndeko na nga, otala Bible, eya na makambo nyonso esalema na Bible, ezala na miracle te. Mosusu sa sagesse. Joseph apeka solution, mboka ebonge, ezaka prière. Abengama mosala Nzambe ti lelo. Daniel akata makambo, asekisa ebembe, akomama na Bible koleka bato basala miracle. Okoyeba. Très bien. So oyoki nga, tambolaka na calcul. Congolais soki apesi, so omoni Congolais nde betele masolo ya vie, seka komi pia piaka. Congolais so azwi mbongo, alingaka conseil te, mapeka likolo, moi nyonso ekomi se mindondo, nakokaka te so nameli 3 te. Ozomona ma yango te, difficulté esisika, mbongo ebima. Mbongo baboya poche. Oh, mbongo alingaka bato ya boye. Toke tosilisa, akolelisa su na ntongo. So omoni kaka bato na ntongo babandi makambo ya pays, seke bato balangwaki na butu ba bango aye na ntongo bachange version, komi gouvernement. Eloko eza esu te. Po batala mboka oyo tozokemba, moto alongaki na bara jeudi ye. Baleli na ntongo. Nazolobela yo, bacourage ata bazwaka moke ti bapesa bino bango confiance, batalaka pays te. Baboya nde ferie, baboya mvula. Balingaka. Souci ezalaka nde mwana akokola ndenge nini. Nga moko nakola na pasi, koma nakotika bana babimi na mokongo nanga so bakemba. Okomona bakopekisa masanga te, ake église, mais mpona masanga dimina azalaka na 4 bouteille, azonga na moko mpe liboso ya ndako. Moto okoma yuma, nakoma yuma mpo bana bakola ke nazala yanke, mais bana bakufa. Calcul ya vie, eloko ezangi bato. Napesa conseil moko sérieux, mon frère: bakobongisela oyo te, yo moko moto okopesa vino forme. Dignité basombaka. Tokozala na mbongo, mozangi dignité, okozala piakere, mais dignité eza na bayaya mosusu. Okotala azanga mbongo, so ayeka elongi na famille, bapeke respect, apesaka ekiti. Mpo nini? Dignité na esala. Numéro 1, poza na dignité, longwa na kodépendaka na koliaka bafufu ti mpo baleki oyo baye nsima balambaka batielako. Liaka par hasard, mosusu boyaka ene moko. Soko yo mpe olie te, bobimisi ma 5000 ba 2000, ozwa ntango kotika na esengo to seke moto malonga yeyo, valeur emati. Omalika mosusu parfois babenga yaya ye, toza na problème sérieux awa, yaka na otala. Basengo mbongo te, mais ya kotala mpo ozalaka na solution. Oyo asengaka bisengasenga na famille, ata likambo ekwei, babengaka ye te mpo akoya su kosenga. Na place baluka solution oyo. Ya situkaka nde babetelaki na bato ya quartier e, mpo na bino danger eza te. Wana ye babengi nga te, bakobenga nde yani lokoso. Bon, ah, Nzambe, de yo oza na place de la famille. Lokoso, bakende kosomba cercueil. Moto akesomba cercueil, ndeko akufi, akakolaka te. Soki mbongo ekoki, ezaka azolela, azopia mbongo, aponaka nde ya malonga, mais kote mbongo akakolaka te. Po ndeko na ngai ti akufi, suka ya mbongo ya yango oyo. Tobimiseleka, totya so lokoso akakolaka. Aolela bango kakola. Alelaka kutu wapi? Pasi apia sisa ye mbongo, akoma miso makasi, alelaka nini? Ye nde akoma tuka ya cope, même cercueil oyo te botie cher, nde osombaki liboso. O cercueil na bino ya cher, ezalaka mo, ezalaka na prix oyo te. Yo okufelaki nde. Ye nde utuna mpe cercueil. Te, bozalaka katisa oyo bapesi nyonso, bao te, tozwa kaka bino boyeba makambo te. Bon. So topesi na kati ya dese, kende wapi ye? Po soki olingi amema pene cercueil ye moko, sa basimbisa ye, botikala kaka na mbwengi. Amema ye moko. Oh. So botikala kaka na mbwengi, bino bokozwa bisi, azwa makolo ndire bembe sekwi, akotaka mpenza kati yolo yolo, atiaka ta kata te, bayokaka mpasi te, mpo 40 $ bapesi esisi mpasi, ekomi lokola beti nde anesthésie na nzoto, sake ekomi pepe lokola sachet, kuta yaka azoseka. Epenge te. Soki bosakani bino na moto, bokokoma retard ya va. Bokama bomoni eza cercueil ekomaki. Tala mama. Azobeta, nazobetelo badossier, yokanga. Ntango nga akomaki champion makambo oyo. Oh. Nga somoni kaka na feti mama aseke mbwenge ebimi te. Oh. Oui, oyo na biso bakudire. Mon frère, dans la vie, nazozongela awa, prière mosu ekokotisa lifelo à partir ya kozanga. Mon frère, naloba no polele, zala mozangi me mokeleli te. Ah. Ube zala mokeleli me mozangi Mozangi. te. Tous les deux cas, bango tu bazanga me bana mwa kilo moke moke. Zala na miso ya bato matina te, me na libota no bamonake papa solo yeyo nde yango intérêt moke ozozwa ekosepelisa bato te. Mpo soma mutuka to mataka moto te, oyaka makolo me na ye makolo mpo na 20 000 ndako ya elia. Elia. Ntango mwasi na mwana bamoni biloko bali mosusu, balambi bombi na nzuku, papa pende aye yeyo. Ozomona vi tikala boye siko yo na ya koluka eza te, ya kolesa mwasi eza te. Olingi mpe kaka kokanga mwana bato, azongazonga te. Oyebi te ke piaka soki mama. Mon frère, naoloba makambo bato kondimanga te. Yokanga, oyo nadefandaka berero, biso bajeune toye kotombola mpasi na vie. Toyebi ndenge tokolaki te mpa baparent. Il faut tidiaka ndenge bokola. Fandaka na butu, afo olala to na ntongo, banda kocheke ndako awa. So likambo eyindi ya 200 $, bakobimisela mbangu rien. Banda bacalculer bato baya ava yo na famille, talaka père na bino tina mare nde bakoli modèle bakoli so bino kwa rescapé. Comment na kosala baengagement oyo eleki nga kilo, kopesa so ndako dégâts? Kokola na nga moko mingai, biloko mosusu balesanga te na fonsa nga moko. Osanti ke banda tokola no nakuta na soso partie misatu te. Kaka ndako. Moko to mibale. So omoni mibale, seke excédent. Nazolobela yo yana bacalculer, yana makambo so osentir ke oyo nano aza mwana moke na ndako, abeli me bakende na baki hôpital te. Basali tu moto abeli malade, bakokende se kisi me bakende na bokoko. Mwana moke abeli, eke bokoko, bongo ye bakokende na wapi? Nganga. Oyo koyoka ngai, yoka ye biloko. Soki ovandi ocalculer, osentir ke naa na famille moko kuluma mabe, nga nde fo nabundesi esimba. Yoka sikoyo, soki olobi lobi boye, oyo naboyi liboso awa, privé yoyo, pimela yo bisengo, korécupérer yango lobi. Kotia nzoto zage, koboyaka bakopi te, mpe yango nde base kobimisa lipa. Soki ozwi mbongo, pimela yo badépenses ya kobimisa su mbongo. Zwa mbongo, pimela yo, kangela yango mpe komisolo lobi. Calcul na oloba, okota na badépenses ya zemi ya lwenge te. Soki na métier evandi te, vandisa métier bongo, tia zemi mpo kobanga dégâts te. Métier kofuta mwana, famille bakotala te, mwana azobunda ye moko, tika to appuyer ye. Appui oyo bayaka kopesa bango moko ezalaka na valeur koleka oyo ke kosenga. Ayebi biso sagesse, ndeko na nga. Basi oyo batiela biso piège, diable asalaka mingi na nzela ya basi. Mibala bazoba, bazonga na pauvreté sa bayeba venir. Camarade moko kutu yo atangaki, oyo tanga beta kali to bokoli, bomonaki epamba. Comment vie na ye komi lokola bino bokozwa basi make bafia ngola? Soki take banzela mai ere wana, yo oyebi yo moko staff loyenge pan. Okokama masi yango, botyolaka ye mpona makambo ya staff azalaka te. Oleka mpe 5 ans, akoma na Ngola, akoma poto. Ake ndenge nini? Azali na appui te. Yo ozali na bandeko na poto, me babenga yo te. Bayoka sango na oyo oyebaka te. Nyonso osalaka ya bafete, bayokaka or babengisaka courage oyo aboyi masanga. Yo olula masango, oza na bandeko na poto, bakobengisa nga. Nzoka nyonso osalaka, bato ya Kisasa bamonaka, babetaka information kuna ya bima bololo kwa alukaka te, bamona kwa azoba. Me nzoka nde na monoko bato avanda petio na kati azalaka courage ti aboya bakope mwana akozwa même na minoko ya mokolo. Soki aleka petio, akozwaka vie. Bana mokili deja efundaka sola biloko ya kobeba na ya malamu efundaka na zolo, mais lolemo etu etouche. Oyo akozwa vie ka ndenge alekaka na lipapa, mais na miso bamasa na ye zoba. Alingaka ekala te, bamomi te, yuma ye yeyo. Mais na miso ya bato mikolo na quartier, so bafandi, mwana akobonga mba bango mpo bakope ta quartier aboyaka te, aboya makambo minene seka tiaka mbongo neko lekonzo ebi nde patron cour ya vie. Oyo bozanga obimaka yanke te devant bamasa, okozala si mpe bakotia na monoko. Soki ozwi mo bando ya kotiaka, balingi nzoka nde flatterie esila oyo ya bango komonaka te. Je te dis devant Dieu, talaka bafamille toya akosala dépense, tala na wuta wa wapi dépense oyo naosala lobi, entrée eza wapi? Kongo eza ya kokufa. Soki nazangi, bakopianga na nani? Eloko ezangi bino kaka Nzambe atikanga, akomisi yo ntongo ntongo ti poka yo moto kosalela yango. Molelaka atika. Ndeko, na olobelo makambo ya mike, mon frère. Namona bato batanga te, bapesa vino bango forme, bandaki ndoko futa na mwasi ti liwa, balongwa te. Kana mosala na kwado bibamba ataka ye, soki azwi basi balia biya lelo, balemi elobi ekouta wapi? Omona mobali moko aye avandi 30 minutes, abima. Ovandaka te, soki navandi lobi nzala, tika nabima. Bolingi kaka nde na butu challenger. Moi nyonso aza te. Yaya, nazobetela lisolo. Soki oza na charge, komonaka mbongo ebele te na poche, oza goigoi. Ata uti ko pozwi 100, babengi oyo ya 20, kende, ata moi eza makasi, tout fait nombre. Yango nde ebombaka moto aza yango. Moi na bafamille, kokama na lupango, bovandi, mobali asalaka te, abimaka na batricot elemba na mapapa, mais mwasi na ndenge alambaka, basi ya bacravate nyonso batanga, bakokaka ndako, porte ne zuwa. Otali bana bango balobaka français, bana ngaka lingala, mais eleli na bango ndire na poto. Bazangaka te. Azobetela bashema. Omona soki oyeba telako na kobatama, basi wana balata baaliasi, yo aliasi te, mais baregretaka fe na bana na nga pa John, po azomonaka na bana alliance, mobali atiaka nga alliance te. Bango yaka tofanda, tomonaka kimia, place kimia eza kobunga te. Mwasi ya challenger obunga te. Aka ndeni? Bango bazalaka très à l'aise, tellement basola mingi na mobali, bakóma na coaching. Mobali akosimise 9000, bozala na valeur koleka 100 $. Soki ozokomaka na oloba, asalaka baprogramme moko ya bawenze ya 2 jours, akendaka wenze na baninga nzela moko te. Ye akendaka kaka pante lokola abungi, nzoka ake bilanga mpo ndako ya na yango ondire ya 8000, nzoka nde ya 2000. Na bala mobali ya challenger, akocanga deya na tout. Bon. Moye tozonga libala, tala, naobetela yo, mwasi face antake naza à l'aise na libala oyo. Akomona etoko lokola éponge, mpo maloba oyebisaki na ndenge alambaka, akobanga te. Mwasi atalaka mosuni te, popi kaka to atonda. Parce yo makambo mike mike, faillite. Banyongo ya mwasi ya mapa, otindaki bango bazwa papa ye nyongo ya mwasi ya mapa ye ya 800. Ah, aleka jeudi, 800 aleka jeudi, mama. Ebo ya 2000. Ntango basi misusu bakoyoka be na bafenêtre ya ndako, balolo pene yango atambaka na tricot elemba. Omona mwasi na nsima, mama, soki olandi mobali okokufa. Okompane nga? Hey, hey! Yaya, yebisa dimi moke koyo makelele. Okomana nga très bien. Ndeko na ngai, naolobela makambo ya mikie. Très bien. Sagesse ya mokili, Nzambe atikela biso moko part. Makambo etali kosambela nde ya molimo. Bino soki bokɔtana ya mokili, ekɔta molimo. Est-ce kolesa mwasi eza molimo te? Osambela to te, kolesa mwasi eza non normal. Donc omona moto mosusu apriaka kote elola kokɔta, mais kote kolesa mwasi, libala ekufi. Mopagano asambelaka te, mabombi mwasi malamu. Nani mutu malamu? Tolobaka nde toza naka claire. Bazotonda mpe. Ndako oyo bana baliaka bi, ata balataka bilamba malonga te, babelaka rare po kimia eza. Naobetela badossier, mon frère, na place owela kosala mariage, welela nde oza na avenir kobomba libala koleka alliance. Très bien. Alliance ezaka motema, soki ongini makasi kosala mariage oyo babalana, merci, naboyaka te, mais soki bobalani mpe boza na provision ya libala. Namona libala boke alliance, bobalani, tokende na salle de fête, après 4 mois libala ebe mavwanga oyo baza so na mbongo afuta ndako te, libala eke mita lokola na match oyo to mpe topema. Et puis yeba yango, libala mwasi akendaka na mobali, soki bafandi, soki akomi kaka oyo kende na opana bino na koyaka nsima, talaka bango mbala infidélité eyaka. Esilima. Omonaka na quartier mwasi aza mobali eza lokola batterie. Batterie so eza na magasin te, etamboli te, ezalaka l'aise. Tiaka batterie na camion, etambola 5 jours, soki ezwi kaka ezwi en panne, batterie soki otika yango 3 jours, ebesana na moto. Okabeli mwasi quartier, auti na libala, asali 2 ans, bolalaka butu nyonso, so ozongisa mpa na bango 2 semaines, un mois sans mobali, so akei na butiki, basekisi ye, fo akaba ana posa batya batterie na charge, ate kopesa te, mais chauffe emesali aya na camion, yoka kuro oyo nazobela merci, oyo akokanga merci. Il faut chauffer. Oh, ndeko. Kademaka. Nazobela yo, soki oza célibataire, ezalaka na avantage. Célibataire amesana na ye kaka ye moko, alukelaka ye mbongo. Mokolo kobeta kopa, soki mama akoki posa batiala, baluki, aluki ndumba na ye moko, asisi ma azongi wana kutu te. Mais oyo akomi marié, marié eza kaka yaka tovanda. Soki deso bolalaka na mwasi ni mobali, bobeti un mois, 2 mois, 3 mois, ekomaka habitude. Soki ozo comprendre, tikala sikoyo 2 semaines sa bongo, ezala mwasi mobali mal à l'aise. Eza bien te. Oyo yaya. Eza bien te. Namoni keba, soki obimi, oke futa na mwasi, bolongwa su bozonga, okamwaka te. Babotana mobali bana mibale, mobali azongisi na mpa na bango mpo akende kobunda na vie. Après 3 mois ye boye, mwasi akoma na zemi ya motu mosusu. Ndenge namesanaki na yo, deya nakomaki na marche. Ndenge otiki nga, fo nachauffaka, nazobetela dossier ya omoni, nazobeta bino calcul sérieux. Bokota Satan na place, Satan aza te, eza nzoto ezalaka na baposa, loi ya nature. Ndeko, soki oyoki nga bien, chaque ntango bademaka mutu. Oyo amesana kobimisa dépense mpona kopesa bato balia, aoka su mbongo somo te. Oyo nde azalaka célibataire, soki omona abimisi 10 000 mokolo yango mpo azongisa yango jeudi, aoka su pa pasi mpo amesana moko asala dépense na ye. Oyo azalaka na engagement, azalaka na engagement te, calcul ezalaka différent. Makambo nazoloba, bakoyoka biso makambo toyoloba, mon frère. Yango wana. Okotaka nyonso Satan te. Yana makambo sa fosala chekaka ntina alingi mwasi na ngai, nangi tazonga chez bango. Kotiaka deya mwasi kobali ataka ngai na ye, fiere eza te mpo tokozala ti liwa mitaka si tomona tokozwa soni ya nini? Bon. Place na bi tekende ofutela ndima mpona komema na place ya mabe te, tozolanda nde mbongo. Tozonga na esika 20 $ tofuta, ezaka na Kisasa. Nalingi esika ya 80, esika ya 80, ngai na komela pema. Tokosala 5, tokosala papa lopango to tokozala na ekonzo te. Eza clair. Soki olingi nga toke reculer pour mieux sauter. Soki ondimi place ya 20, tokokimaka te. Pa pa pa, bofuta ndako 20, oyo akoya aseka aseka, libala eza ya biso. Ya biso. Yo ofandi na ndako ya famille, mais eza pa na yo te. Ndako na ofutela eza place ya moto na kozonga chez biso te. Oremarquer na mwasi, bokozala mokolo Nzambe akosala na bekonzo, papa bomati alevie ke omonaka na mbongo ezotikala bamama te, teka koteka mwasi na bakope na efungoli makambo ake kokoza so ndako ya kitoko. Yo mobali azokende na kokwe, ezotaka na esika lokumu o quartier na ninga kofanda kote minde eza so toke kuna bakuluna. Talaka poche, mobali avopesa condition. Kobalaka mwasi na kitoko te, abalaka mwasi na caractère mpona oyokanga. Ah oui, hein. Bolingi kitoko kaka, ye mwasi azoprésenter yo, azoprésenter yo, aoprésenter nga, mais esengai na ye mabe. Soki bandi osenga mama, ozomona mwasi soki azosenga, même ye moko poti ata bouton chemise ezokoka te. Ata kokanga. Nakoluka mbongo. Makambo ezali yana mabala mosusu, mobala avandaka azoningisa mutu lokola do problème. Soki nayebaki ifai mpa nawelisa koba ya ezali naolobela polele, yana mabala mosusu etikala mabala kaka na boye, na kati manka. Eloko eza te. Mobala asentir ke libala okovivre kaka mpo na mbongo, so tokomi mpe ake kokufa, ayebaka. O mwasi matériel ayoka sango ya mbongo na poche mobali te, atumolaka makambo te na famille. Kaka mwasi aza na libala, mayokaka na bandeko bapiéger mobali mpo basenge mbongo, posaka ya aduli akweyaki crise cardiaque. Bobibisekala. Ekokanga motema, eza famille na ngai, nakolaka pane na bomwana, 20 $, wo 50, nzaka bake pembeni, bakaboli. Oke na libala, ofai na Juda, moto akopwata Yesu ye yeyo fa na Juda, oza biza suka nde pene ya mu yo kozwa biza ya boye te, pene ya ebotobola nyonso na pantalon bobenda, ozoseka. Ebela biza nyonso. Oyaya. Babale bala mbunzu tina lokolo. Soki omona oza na mwasi atie na miso ya bato, aya eyambi, apesi mpenza bize, ewumeli saka akisango kongi ongindi. Ozomona bato te, atika monaka ye moko azwa nano oyo. Esili sans senga. Yaya. Etikali ya. Naza na melo polele. Okutana nango. Tala mokili, soki oza mayele te, okomonaka boye. Ah oui, hein? Ebele batambolaka, balobaka nzela nzela, bazwaka mbongo, bakweya. Ah oui, hein? Mwasi. Oh, yaya, mwasi kaka te, bisengo. Ena mutu mosu ata aza pia kopesa ye conseil, akoyoka, azwaka mbongo, makambo ebungaki na mutu lokola bandi liboma. Akobunga place akola, akobunga sapo monganga banda ntongo nasombaki te. Ayanduki na makambo minei, eloko ya liboso kaka ekala. Baza ebele. Kota azweli mbongo, kota bandi kolangwa. Bon. Baza ti lelo, et puis azala soko ameli kate, etungisa ndo sombela bato yebi te masanga. Donc opesaka mbote. Oh yaya, yo pesaka mbote na ekala. Ah, namoni okala zwa moko banyonga mapa maakukuti lelo afuti te. Ya 800 fois. Mama. Allez, jeudi. Nazolobela baza ti lelo balula lokumu koleka foyer. Omwana ye azorenye na bar, masimisa ye mwana na ye mpa ndeko, ndeko yango mpe eleki na suka. Tala degré. Libala mpe yango, soki oki otala mobali neno mame mame. Lokola azalaka na organisation, aselesi mwa mwana, yo moto osimbisi mwana, olango akoleka moto asimbela mwa mwana. Baza ta na Kisasa, mama oyo nganga te, alangwaka chaque jour, akendaka na bekalasa medi, apanzaka ba 20 $. Bon. Mais atika mwana na ye akola pa ndeko. Ndeko wana kuta na mbongo malonga te, mais baza na ordre, babima lokola balekai na mbongo, baleka biso na mvula. Mais nde tobombelaki mwana et puis bato bazalaka na soni te. Mokolo kaka kotala mwana na bambongo bibambo, orafanda nya o nga nalangwaka mikolo nyonso. Abeti. Ntango bazotalaka mozibeta lisolo ya kolanga, motiki mwana na yo awa, zoba ya nde ya ndenge nini? Baza talo na Kongo aoteya yo, balingaka lofundu na place lofundu eza te. Kote osimbisi mwana yaka lokola zoba mpo bazobombela mutu. Mobala mayele foyaka ata na 5000 $10. Leki na ngai na bakisi mona kolia mwana na ngai $10 yango oyo epesa bango affection. Yango moni bana mosusu, ntongo obeta masolo so lokumu, batali ya nde boye, tika tonyokola mwana po asenga azonga. Mwana akomi boyi ana 4, masikolaka bilamba bana ba 9 ans, okoyebaka te papa nazosala maseki, yo mpe nyokama awa, ekomi lokola mwana ke kuluna. Nazobetelo basérieux, soki oyoki nga, sagesse eleki intelligence. Intelligence eza mpona misala, sagesse eza mpona vie ya motu. Tambolaka na sagesse, ndeko na nga. Conseil gratuit. Omoni mabe, kotalaka mabe na ndenge ya kobeba te. Talaka mabe piège oyo nakima mpo na changer. Oyo omonaka na bato, kima. Yo moto konuna na onanga nde eza kaka. Mais konuna ya pasi, bato bamona konuna ya je, konuna ya pasi. Ntongo ti poko bomba yo koleka zu lobi eza lelo, mama. Olamuki ntongo ti butu. Ntongo ti poko okoka yo, omelisi yo ti odamise yo, okomi mpoka mpo oseki na masolo, olalisi ulobi oko yala mama tana meka 3 jours na kata na lokwa maya. Oh. Eh. Tana machine mosusu olamuki bo bando baita bakaliki mame, nakozwa 500 wapi? Otaki sasa ko emeli yo, mama. Motu to mona azomela comme si on dirait angindi na kope moko extraordinaire. Ok, rien. Omoni motu na masanga atindi bouteille ya 3500, ozoregretter, na kozwa ata 1000 wapi? Ofile panto, ozotambola, ozosebisa mbebo, ata maya, ata nguba 100 francs ozwi te. Oke mpe na calcul, okokuta to te. Mpe bato mosusu bakoma deya bayeba, soki opesi rendez-vous, babatami yo, basi babatama o oyeba moni babi loba na te. Omoni mapape evandi wana, abimaki, okomi elongi ya sumba na ngai, lobozala mbamba lokola nga. Nga afandaka ti 20 heures. Ti okobima, nga moto abima silika, yo to babi oza tozalaka kaka kabiboni boye, monaki ozalaki nakokende wapi? Otakisa noma na échoué. Nayela ye. Otikali kaka yo, et puis nayebaka na nga tike te. Nalia kaka. Nga kuta ata bana batikaki mamikelanga yango. Moni so oza piaker, niya mingi oliaka na bana. Batyelo yo osengi na bana ndeko, olia na bango, oso omoni clair to katikati ya bango. Bambi bambi. Bino so boleli, bakobimisela bino na nzungu. Nga so naleli, bakopianga na nani ya suka nyonso ya yango oyo. Alors. Tikala liala bilo. Ndako naza so moso nakoti, atali boye na kati fufu, ata na nga baye osala lisoka lisumuni bana ya nanga makila moko yo tui ale ya bana nga. Lisumu ya te. Wana soko otona manesa mwana akoka na ngai ontala azalaka na cadre elongi oyo wasi na tondi. Esililaki ei ate olobi. Ah, nazalaki nzunzu, ngai nakoi na mbamba. Soki te nde nakunda makala. Ya solo. Bana ntango eza nde sekesekese masengo yo so elonga matete olia ntina mbinza ipene. Ozo mpe su makolo. Biloko yango esili. Fo tamba na ekenge mpo kolia ebeba na nzela te. Ekenge ndeni? Mama, kodenda te, kotambola mbangu te, kodozaka yo. Namemi zelo, ekweya te. Na brouette. Makambo ngai namona tika ere na tobeti liso, na ndimaka na mutu so nalobi énergie oke fufu esi esili. Ondimaka lokola Mobutu. Otaki bi wana ezalaki ya chimite wana sini kaka moyaki ya la volete, naloba ebeba obi kote natondeli tirigini. Ezonga. Ozela kaka butu okomotuna ero nde olalaka na mwasi e nini o 20 heures eza na eza. Soko soko olingi oya loke sikoyo na pompe, otondisa ya suka pa tya kaka te, atungisa yo te. Bon. Et puis okendaka na pompe na kopo to kobanga quantité, tyaka nde maboko, omelaki mpenza atoki esuki, bakisa likwiti ya suka, asa réserve. Sama bango oyo cours moko sérieux, soki te tokokunda mbango awa. Otondi mokita. Oyo yaya nde asi nakende, batieli nga mbimi na dame na dame, na tondi, natali mpenza bulu elingi etikala, place eza te, nabika te, nazebisanga moko sala tu bolukela esika. Bayokana baona. Bosala tu bolukela esika. Libuboluka place bayoka. Oza kotikanga, ezaka défaite, opirenga nayelaki yango, natika lisusu non wala oma pene etelemi yo awa, melama okokende. Aleki. Yaya, echangeaka na efandeli epona pemeke mpo libumu etoni makasi, ofande komaka boye, oza otie mula ya koétouffer awa, okangama kwa cardiaque, okende komwa molai boye. Ekitakela se. Otenga monyolo se po azwaka roulement, eza kotayele nzela. Nzambe apambola seki o challenge. Numéro ya téléphone. Numéro ezalaka +243 84 75 18 112. O cours sérieux, bozalaka na kisefe na Kongo, yango bozokufaka mbango, bokoselaka bafamille, oza nde compétent. Yoka basigne ya kovivre nga napesi ya natangi ni Nzambe ni Satan, eza nde kibomoto esali. Se yo banga no poison te. Poison na obangela nini? Bambimi nga nalia eleki poison, nazobetela. Yo lia fo ba poison tout. Nabebi na tout. Okenda te. Ayaya, taka naliaki biloko elekisi nga mama na diarrhée, nabinga bien intimidation, lobi so nazongeli yango ya mburianga moke, troisième jour emesai na onga so obeta mama moko libumu ekangami. Nabokanga libumu mpoli yango, bango balembi yo. Soko oza intimidé, okufi avant. Nga azala na ekila te. Tout eya. Kasi obengisi nga mbimbi, eza ekila, olali. Osambwe. Oketi final, silika me nakee na raison. Nzambe apambola, otikala malamu, kata kuna. Esili.